merci. Balandia Canal Congo Télévision, bazo mon message beaucoup ta inabiso émission nabiso. Le royaume de Dieu d'abord, tozungo lia koti canapé ma poete toka bola nabino na poko ya lelo liloba yo nzambe tena monoko nabiso poete tope sepa ya peuple nae. Kolala kolamuka ezala kangolo ya nzambe. Mokolo moko ezo bakisa na vi na biso moko pezo longwa na ngambo ya bokei na biso. Alors toye baka komi lengela pe ko yeba ko bongise tamboli na biso yango ezali bilaka nzambe apesa ke pa ina biso bato na bomoy baye bakufi bayebi lisusu eloko te me biso baye totika na bomoy nde toyebi ke lobi na ndele tokoyi kozala te tozolia tozomela tozobala tozobalisa tozotonga me sengelaka na biso pe tango tozobika toyebaka kobongisa tamboli na biso liboso na nzambe lolenge nini tozotambola ba acte nini tozopose façon na biso ya ko vivre za ndenge nini yango eza plus important koleka nyonso tokosala tango ya kolekisa eza penza te tokokota kosambela poto yoka oyo nini nzambe te na nzela na mosali na ye po ete asakola nga na sambeli yawe nzambe ya Biblia nzambe ya milimo ya baprofeta pe ya batoma osalingolo na tango yo nazane tando poete naloba na kombo na yo ngai na limwa yo nde nzambe omonana monoko na ngeza la instrument oyo nzambe ko utiliser poto transmettre vérité na yo ola kisanzela ya bo santo ya boyenge bene oyo bongi na bato no kolanda poete bazwa kopema na milimo na bango ngai na limwa yo nde nzambe ozwa place makomi na ye lobi c'est poussé par ton esprit que les hommes ont parlé de ta part. Tika molimo mosanto e lobisaki basakole lobisa pengai koloba molimo mosanto e ko consoler mitema ya bato koloba molimo mosanto e ko ya kopesa biso mayele ya koyeba kokabola mabena malamu nangai mote na biso bayoki nyoso ete ya mapona bolamu ya biso na kombo na Yesu Kristo tolobi amen amen amen. Kolo nzambe a pambola yo moto zingolu ya kolanda biso na tango yo na kati etando bomo meseno to ya kaposo nyoso na lite ya moko kokabola epa ya bana na nzambe parce que soki tokokota na makomi na ebandela église primitive eloko bandimi bavandela ki mingi ezalaki ba enseignement bandimi bavandela ki makomi bavandela ki mateya yango nde pesaka croissance yango nde pesaka maturité parce que ba enseignement eza lumière o éclairaka mondimi pota ye bakotambusa vie na ye c'est la volonté ya nzambe lite na biso tokoye kola na poko lelo teme na biso ezali je vous enseignerai le bon et le droit chemin na côté ya bino to na kolakisa bino nzela ya sembo pe nzela ya malamu. Notre thème est intitulé « Je vous enseignerai les bons et les droits chemins ». Toko kabolango na basute memisato tokote ya de qui est ce propos? Qui avait tenu ces propos-là de les enseigner les bons et les droits chemins? Nous devons connaître la personne. Toko ya koyekola de quel chemin parlait-il? Tango zolo banakola kisabino nzela ya malamu pe ya sembo nzela yango alingala kisa eza nzela nini pe tokoya koye koleteni ya misato oyo eza vraiment très important. Comment connaître le bon et le droit chemin? Gloire au Seigneur. Beaucoup toyaka kolendisa bandimeza makomi babengi Biblia Bible lobi na nzela na kondima tozoyeba ke likolo na mabele pe bikela monyonso esalema na nzela ya liloba na ye totire lite ya oyo na livre ya 1 Samuel chapitre na biso 12 verset na biso 1 na 3 mais tokosote totangi verset na biso 23 tikokoma na 24 mateya oyo ebimaki na monoko ya mosakoli babengi Samuel oyo azalaki juge na Israël na tango na ye tango Samuel akomi na ngbende ya kozala juge parce que ezalaki momeseno ya bayuda bato babandai kokamba bango ezalaki nde baprofeta na bajuge po babandai kokamba libota na Israël tango yaki kokoma na periode ya mosakoli Samuel bato bayaki kosenga nzambe
bakamba malisusu na ba juge te mais bakamba masiko na ba roi parce que ba monaki ndakisa na mabota misusu bazalaki diriger na ba roi eloko epusaki pe peuple bakoma epai ya Samuel basenga ye ki ayebisa Nzambe apesa bango roi ezalaki comportement ya bana ya prophète ezalaki vraiment ya malamu lisusu te parce que na tango wana na loi wana ya bayuda ezalaki ke moto nyonso yaza sacrificateur d'office bana na mibalo babotami na lignée na ye bakozala ba sacrificateur na sima kolonga papa na bango mais tango bamonaki bana ya Samuel bazotambola ya malamu te nde bango bayaki koloba non toko permettre bana no bakamba biso te po ete tamboli na bango eza malamu te toko sepela to pona osenga Nzambe ponela biso mokonzi oyo akokamba biso nde likambo wana esalaki pasi na motema ya Samuel pe akendeki koyebisa yango epai ya Nzambe ayokaki demande na bango alobaki Samuel lokola bango basengi opesa bango roi bazoboya yo te otambusa bango mais bazoboya nde ngai moko Nzambe nakamba bango alors pesa bango roi lokola bango basengi ekomaki na période o Samuel alingaki adéposer fonction na ye ya sacrificateur ya juge nde atelemi abandi koyebisa peuple nalingi nayebisa lelo natie Nzambe témoin pe bino bato na ye na nga moko moponami na ye ngai wana nakomi mobange miso na ngai ekomi kilo mpo na komona lokola mpe bosengaki roi Nzambe ye wana azopesa bino roi mpo na kokamba ye me nalingi naloba na ta nyonso oyo ngai nakambaki bino nani na kati na bino akoki koreproche ngai na eloko moko nazwaki mwasi ya nani nabotolaki eloko ya nani nakataki na injustice na likambo ya nani nazalaki corrompi na problème nini oyo ti nazotika fauteuil na ngai ya juge nasengeli nayeba mbeba nini nasalaki pendant mandat na ngai oyo nageraki nango bana Israël. Bible lobi ke ba peuple nyonso barepondaki balobi prophète tozaka na eloko moko ya koreproche yo te obotola ni ngombe ni meme ni eloko moko na biso pe ozwaki corruption epai ya moto moko te ate eloko moko te tozwi yo po ete toreproche yo na yango. Bien-aimé, nazomona awa conducteur to sacrificateur dirigeant oya telemi po akamba bato azotuna point de vue ya bato vis-à-vis na conduite na ye bato bazo témoigner que Samuel azalaki irréprochable. Responsabilité na biso ba sacrificateur ba conducteur ya masse biso moko foto zala ba irréprochable tozala na conduite ya malamu parce que masse ya bato nyonso baza derrière biso bakozwa bonne foi ou bien bakoyeba nzela malamu ya kotambola soki biso moko bato tozokamba bango toza na conduite ya malamu pe na comportement ya malamu. Ce n'est pas le cas ya église na biso lelo, ce n'est pas le cas ya gestion ya makambo lelo. Bato baza ba prétendant bazala ba dirigeant ba kambi ba église ba responsabilité nyonso bato baza kozwa il faut toyeba ke za charge kozala mokambi ya bato eza charge parce que miso ya bato nyonso kozala fixé pa ina yo elobeli na yo etamboli na yo ajustement na yo comportement na yo conduite na yo yango eza kokonte na responsabilité oyo bapesi yo nde na nsima ya koyoka peuple Samuel ayebisi bango bino moko boza témoin na maloba na bino bolobi bozo reproche nga na eloko moko te nazwani ngombe ni pate nazwani mwasi ya moto na kata makambo nini injustice mpe nazalaki corrompi te alors ngai wana nazotika fonction po ete roi akamba bino mais eloko moko na kotikala kogarantiri bino même ata na kozala juge te mais je resterai là pour prier pour vous et vous enseigner les bons et les droits chemins. Bien-aimés, tango bazoloba je vous enseignerai les droits et les bons chemins, cela veut dire biloko nyonso na mokili Nzambe akela ezalaka mibale tongo eza poko eza mwasi aza mobali aza kobotama eza kokufa eza mabe eza malamu eza lokuta eza solo pe ezali moto yo atuni bango bo reprocher nga na likambo songolo na salaki bino Bible lobi bazwaki eloko ya ko reprocher ete sikoyo nda garantir bango sikoyo
Après si bango promesse, du fait que vous avez la confiance nanga, que na boto la kingombe ya motote, pate ya motote, na kataki makambo, na lokutate, alors ata na kozalate, mais na kotika la charge ya kosambe la po na bino, pe na kote ya bino nzela ya bosembo, pe nzela ya malamu ekoki na bino kotambola. Bien aimé ba conducteur, bato bazana simana biso, esengeli biso ba otoza ba kambi, toye banzela. Parce que moto alakisaka bato nzela ya malamu, ye moko ifazala nano na nzela ya malamu. Yango Jésus a réprimandaki ba pharisien. Bino bolobi boza ba conducteur, mais nga nazo mona bino boza ba aveugle. Parce que ceux qui aveugle azo kumba moninga na aveugle, bango mibale ba kokoya na libulu. Qui pasteur, qui prophète, qui docteur, qui évangéliste, qui apôtre, eza starité, eza qui starité, mais eza responsabilité, eza charge. Oyo nzambe telemisi biso netumbe lopoto jouer rôle ya kozala bakambi ya bato, cela veut dire miso ya bato eza likolo na biso, esengeli na biso kozana etamboli to nezaleli. Oyo Paul alobelaki mwana na ye Timothée na mokanda ya 1 Timothée chapitre 3, makambo etali ba évêque to ba responsable. Alors biso ki moto azana mbiso ya kozwa responsabilité azala mokambi ya bato ayeba kakeza charge e bongi na moto ya lobeza la dirigeant to conducteur ya bato ye moko na eno azala mombeli na masanga te, mobali ya mwasi moko, azala moto ya lokoso ya mosolo te, ayeba kotambusa bomoi na ye pe libota na ye moko avakoma sikoyo motambusi ya lingomba mobimba. Bien-aimé, église ya mboka na biso toza na responsabilité. Soki bandimebele bazo pengwa, bandimebele bazo kota na nzela ya kobunga nzela, est-ce que biso bato tozo telema liboso ya bato? Toyebi nzela nini tozo kumbela bandimi? Bien-aimé, landanga inabokebi. Nazongeli kolobake etumbelo eza place ya Christ arrêté. C'est le lieu sacré. Dieu nous a établis dans le sacerdoce pour jouer le rôle de la réconciliation, ramener le peuple de Dieu vers lui au travers de nos enseignements, de notre comportement, de notre façon de vivre. Parce que tokoza lokola ndenge yesu alobaki na ba pharisien te, bazoloba na bato bolanda oyo biso tote ya kabino, mais oyo biso tosala kabolanda ngo te. Non, Paul alobi soyez mes imitateurs comme moi je le suis pour le Christ. Bakambe sengeli bato baye kola biso, bas bakambe sengeli bandimi baye kola biso, balanda biso, bamona ndakisa yabo yenge beni ya losambo ya etamboli malamu ko ute pa ina biso bakambi. Parce que Bible lobi on donne rien que ce qu'on a. Maloba na Nzambe lobi mwana sala kakako ya moni epa ya papa na ye. Le soki biso toza badadi ndenge bazobenga biso na église bana wana pote batambola bien, il faut biso moko badadi tozala na conduite ya malamu. Les responsables du peuple, les conducteurs de gens, esengeli biso tozala ba éclaireur, bato basimbi flambeau, pe flambeau na biso ezala na éclairage, toyeba destination nini tozomema bato nde loko eza na passe. Mais ce n'est pas le cas aujourd'hui dans nos églises. Est-ce que nous ramenons le peuple de Dieu vers le bon et le droit chemin? Parce que ceux qui ont moko yebina nonzela ya malamuté, qui avait tenu ses propos, c'est Samuel. Atenaki yango pona banane. Banane yango pesaki bango assurance que je vous enseignerai le bon et le droit chemin. Il s'adressait à la nation israélite. Abande koyebisa siko na bayuda kena kolakisa bino. Ti azolo bakena kolakisa bino parce que ye moko liboso ya bato bazui na reproche te. Bazui ne loko moko te ya ko condamner ye. Ne siko ya sentir que oui, ma façon de conduire est la bonne, alors je resterai là pour vous enseigner les bons et les droits chemins. Bandeko likambo ya pasi. Alors, dans tout le deuxième sous-thème, de quel chemin parlait-il? Tango solo banzela, nzela ni na bandaki koloba. Est-ce que bande kolobe la Sendwe Bokasa Kasavu Boto boulevard du 30 juin?
est-ce que vous avez makambo ya nzambe ezalaka pe nzela alobi na kotikala enseigner bino le bon et le droit chemin. Ce que sengeli toyeba de quel chemin parlait-il? Parce que la loi de Dieu c'est le chemin que le peuple de Dieu doit suivre. Et le peuple de Dieu ne peut pas parvenir à connaître la loi de Dieu, le chemin de Dieu, si les enseignants, les prédicateurs, le pasteur, les prophètes ne leur enseignent pas le bon et le droit chemin à suivre. De quel chemin parlait-il? Il y parlait de la voie du Seigneur. Il y parlait de chemin de la vie. Nzela bandaki koloba ezali mateya ya bosembo. Eza mobeko ya nzambe. Donc ngana kotikala wana kolakisa bino mobeko ya nzambe oya malamu pe oya bosembo. Parce que bato bele tozo telema liboso bato tozo lakisa bango nzela ya bosembo te. De quel chemin parlait-il? Mokanda moko Jérémie alobi na chapitre 6 verset nabiso 16 koko matina verset 18. Jérémie alobi na peuple botelema na bilekeli ya kala to na banzela ya kala pe bomituna botuna nzela ya malamu eza wapi balakisa bino pe botambola na yango afeke bozwa ba repos pona milimo na bino. Jérémie alobi na chapitre 6 na lobi verset 16 koko matina 18. Alobi botelema na katikati ya banzela to na balabala botuna wapi banzela ya malamu esengeli na bino kotambola. Tango bazolo babotuna est-ce que okotuna banzete okotuna banani meme bato batambola na bamboka ozana bezo kende na direction moko bosoko yebite okotuna moto ya yebi direction nini oyozo kende. Parce que okokoza na kati ya Carrefour banzela ebele bimi na place wana. Parce que yo mopaya oyebi nzela nini na kosangaje te okosala nini okotelema po otuna moto ya zobima parmi banzela no tuni bon naza na besoin na kende na nzela zo kende bukanga lonzo to kabwanga to nzela zo kende kisuma moyo to nzela zo kende kote ya Kikwiti ezawa tango yo zo tuna so moto ya yebi nzela ya kabwanga ayebi nzela ya kisuma moyo ayebi nzela ya Kikwiti ye moto akoyebisa lokolo lobo kende Kikwiti omonika makada moyo zo kende tout droit kende okoleka kengeti masimanimba yo ko kende okomisi ko Kikwiti. On s'engage dans nzela yo moko te mais tu as demandé à celui qui connaît le chemin. Basako le sengeli baye banzela bango baza balakisi ya nzela nini bandime sengeli balanda. Jérémie alobi botelema na katikati ya banzela pe botuna nzela nini ya malamu esengeli bolanda parce que banzela wana ezebele soki bokebi te okoki kosangaje na nzela ya mabe pe nzela yango eza ya libungi place ozokende obungi na yo. Bien-aimé nalobaka yango mangomba tozokende eza bien mais mangomba mosusu tozokende eza mangomba ya libungi. Soko ke ikuna moto ya zokamba lingomba wana ye moko lokola aza na kati ya verité te bino boke ikuna bokoyeba pe verité te. Je vous enseignerai le bon et le droit chemin. De quel chemin parlait-il? Yangoyoki na ye na Jérémie chapitre 6 verset 16 koko matina 18. Mais likamoni le lobi Bible lobi ataba lakisaki bango nzela ya malamu oyo sengeli bango batambola po te bazwa repos na milimo na bango mais bato baboyaki na bango kotambola na nzela balakisaki bango. Eza na enseignement moko to uti kote ya na semaine uti koleka. Bible lobi ils se donneront une foule de docteurs selon leur désir. Bakomi ponela basakoli to balakisi oyo bazote ya mate ya kokokana na posa na bango. Ole balanda balakiso bazote ya selon volonté ya nzambe mais bango bakei kolanda balakiso bazote ya selon ba posa na bango ya nzoto. Motei na biso Yesu Kristo alobi na mokanda na biso ya Matthieu. Matthieu Christ alobi na chapitre na biso 7. Bande kona verset na biso 13 tokoyoka eloko moko maître na biso Christ alobi
Nalobi Matthieu chapitre Nabiso 4. Matthieu chapitre Nabiso 7. Verset Nabiso Tokotanga. Eza verset Nabiso 13. Yesu alobi bokotaka na porte ya moke. Parce que nzela ezali monene. Oyo mema bato kino na libebi. Pe bato bazo tambola na nzela wana baza ebele. Abakisi alobi. Kasi ekuke mosusu eza ya kakato eza sere. Pe nzela mosusu ezo mema na bomoi. Eza nzela ya moke. Me bato bazo tambola na nzela yango. Baza na bango ebele te. Alingi moto moko place ozo landangai okoponde loko na zoloba. Yesu azoloba ke nzela ezami bale liboso na biso. Alobi nzela mosusu eza ya monene pe bato ebele bazotambola na nzela yango, me suka na nzela wana bango bazotambola libulu to libebi ezozela bango siko liboso. Large est la porte ou bien le chemin qui amène vers la perdition. Mais beaucoup sont là. Nzela ngo zolo bezanini, nzela ya makambo ya mabe, bato bele balingi nzela wana. Pe na kati nzela ngo kokuta catégorie ya bato nyos, ba ministre, ba président, ba député, ba généraux, ba colonel, ba chauffeur, ba professeur, ba pasteur, ba apôtre, ba docteur, ba évangéliste, okuta ba race sociale nyonso ya bato. Ezana nzela wana. Parce que nzela ngo eza monene. Soko tali sikoyo catégorie ya bato baza kuna, okondima jamais que bozana nzela ya mabe. Motazo pe salité ya oyo. C'est notre maître Jésus. Yende motei motazo pe sabiso. Alobi bokeba. Bo sala effort bo kota na porte ya moke. Pe nzela oyo eza serré. Oyo ezo mema vers la vie. Mais bato ba s'engager na nzela ya moke, baza moke. Mais bato ba préféré bazala wapi côté ya nzela ya monene. Bato balingi ba enseignement oyo ezo favoriser ba désir na bango. Bato balingi ba mateya oyo ezo sepelisa ba posa na bango. Lokola zaka na posa ekobo akoluka église ba pesa ka faveur. Ke kobala basi misato ezali sumote. Aluli mateya wana sepeli nango parce que aza ekobiste, aza moto asepela kana ekobo mingi. Moto ya sepela kana kolangwa. Akoluka pe enseignement bazolo ba mela moke kasi kolangwa te. To moto ya lingaka mingi azala conflictuel, azala ba conflit na bato. Alingi ba enseignement oyo bakokende kuna bazote ya ye, yo sana yo bien, ba ennemi na yo, eza tata mwasi, mutazolo kayo, papa kolutu, mutayo sala yo, voilà. Donc bato bakomi ponela ba docteur, ba enseignant, c'est le désir na bango, eza bato ba poni siko nzela ya nini? Ya monene. Bien aimé zala ne kenge mikoloto komi bato bazana vérité bazebelete. Et loko ya kitoko ezaka populaire te. Nzela nini yo s'engager? De quel chemin parlait-il? Il y parlait du bien et du mal. Beaucoup de gens sont dans le chemin du mal. Bato bele bazana nzela wana. Balingo pratiquer formation, ba science occulte, balingi rose croix, balingi ba ndako banganga, balingi ba mbongo ya moyeke, balingi magie, balingi biloko songolo. Donc bato azo kokalisu ko supporter souffrance était. Tellement monde ba comment considérer bato kaka na matériel. Alors ce qui moni déjà âge poussani azo mbongo te. À s'engager même dans n'importe quel nzela, il suffit qu'à epes wambongo, yepe na mokili ba yembaye. Yango moni balobi na nzela wana bato belé baza kuna. Ana zote ona poko alelo bien aimé. Nzela yo s'engagea, eza nzela nini? Mokanda moko Salomon lobi na Proverbe. Livre de Proverbes chapitre 16 au verset 25. Salomon lobi nzela mosusu monani malamu na miso ya moto ye moko, mais suka na yango eza nzela ya kufa. Cela veut dire moto akoki ko s'engager na bizaleli moko boye yazo monango lokola eza bien pona ye, or que bizaleli wana s'engager nango lobi na ndele ekotongela enda ko ya ndonge. Yo koti na ona nzela ya komela bangi, ya komela lotoko, ya kozwa basi ya bato, ya kokota ndako ya bangaka. Nzela oyo s'engager oyebi dans le futur récompense na yo kozala nini? Parce que lisumu eza nango poison,
poison mosu ba pesio lelo ekobo mayolobi mais ça na poison mosu ekolia opé pendant 7 ans ezana nzoto ezalo kola lisumu yango yoki Ecclésiaste chapitre 8 verset 11 elobi mitema na bato sepelaka mingi kosala makambo ya mabe zambi etumbu pona makambo ya mabe epesa makanoki te donc moto akoki kosengage ne na nzela ya mabe pe aumeli ne ba 30 ans amonaka conséquence ya makambo asalaka te mpona yazomona lokola nzambe eza yuma ayemi ne eloko moko te ya komi na epomba. Bien aimé, Dieu est riche en bonté. Il est miséricordieux, il est compatissant par sa compassion, par son amour, par sa bonté. Alingaka mabe comme la bisote. Il ne désire pas la mort d'un pécheur. Nzambe sepela kanaliwa ya moto ya masumote. Mais loko nzambe lukaka moto ya mabe atika nzela na ya mabe. Alongwa na nzela ya ndako ya banganga. Alongwa na nzela ya muibi. Alongwa na nzela ya basi ya bato. Alongwa na nzela ya mibali ya bato. Alongwa na nzela ya kosopa bazemi. Alongwa na nzela ya ba détournement ya mbongo ya leta. Mais azonga sikoyo na nzela ya kolia na salaire bafuta kaye. Ozana nzela nini? Ya monene to ya moke. Bible lobi mes portes étroites et le chemin qui est serré qui mène vers la vie. Mais belete mais batomoke bazakuna. Yango Christ alobaki beaucoup sont appelés mais peu seulement sont élus. Bien aimé na yoka batobele bazoloba pa nzambe azalaka eyebanaka. Cela veut dire soto moni foule tondi tozo kanisa nzambe zauna. Oui, le Dieu de la Bible c'est le Dieu de la foule. Mais il faut toyeba pe place oyo nyama poli bakusupe bayaka na banjinji pe bayaka. Ezala ba foule mosu bato bazo sala ezala yango bonzambe te parce que bato bakomi kokota meme na ba mystique basangisa ngona makambo ya nzambe pona ko drainer ba foule. Est-ce que ça na nzela ya moke to nzela ya monene yomo kaka moto yebi. Personne ne connaît ta conduite, personne ne connaît ta conscience. Tu peux tromper ta femme, ton mari, ton pasteur, tes adeptes, tu peux tromper tout le monde, sauf ta propre conscience. Je vous enseignerai le bon et le droit chemin. Jean chapitre 14, verset 4, Koko Matina verset 6, Kolo Masolo Siko Yazu place. Balobi na Jean 14 Yesu alobi esengeli ngai na kende kobongisela bino bisika petango na kosilisa kobongisa bisika na koya kozwa bino afin que place onga na za bino pe bozala wana. Mais na yebi ke boyebi nzela nde Toma ye kotuna ye motei tokoyeba nzela ndenge nini bazotuna Christ. Yo lobi ozokende okei kobongisa bisika pe koya komema biso afin que place ozali biso pe tozala wana. Mais nzela nini yango oyo biso tokoleka la poto kende place oyo yo ozokende. Nde Yesu ayaki ko répondre na Jean chapitre 14 na verset 6 alobi moi Jésus je suis le chemin, la vérité et la vie. Et quand Jésus parlait du chemin, il parlait de quel chemin? Tango Yesu alobaki nga naza nzela solo pe bomoi. Est-ce que nzelo Yesu alobelaki nazongeli koloba eza boulevard Lumumba, eza Kasavubu, eza Sendwe, eza Bokasa, eza soki aveni Lombo? Yesu alingaki koloba ke maloba na ngai soki moto azotosa yango ye nde aza na nzela. Les enseignements du Christ, c'est le chemin que nous devons suivre. Le précepte, les ordonnances que Christ nous a données, c'est le chemin qu'il a laissé. Et nous devons marcher dans ce chemin-là. Mais les lobes va s'écarter dans le chemin à Christ. Et cela veut dire, le principe à Christ, tu bafoué en haut, tu commis kotambo sa vie na biso ndenge moko biso tolingi. Maloba na nzambe ezala kanzela. Na kati ya maloba ya nzambe koyoka nzambe zoloba koboma te koyiba te kosala ekobo te kokota ndako ya nganga te kosalela moningano mabe do biloko nyonso bazoteya biso eza nzela mobimba oyo soki moto asengage nango akosabstenir na biloko nyonso wana aza na mbongo me basi ya bato akozwa te. Il est dans le droit chemin. Aza au gradé aza na race sociale kesi ya leta eza na maboko neme akodetourne te parce que il est dans les droits chemins, dans les bons chemins. Et l'autre, ça, il est détourné parce que il a Christ.
il a Jésus, il a la loi de Dieu, il a le Saint-Esprit en lui. C'est le Saint-Esprit qui nous conduit, qui conduit cet homme maintenant dans les bons et les droits chemins. Je vous enseignerai les bons et les droits chemins. Jésus-Christ, c'est qui dit que je suis le chemin, la vérité et la vie. Et quand Jésus parlait du chemin, il ne parlait pas de n'importe quel chemin. Il y parlait de ses enseignements. L'enseignement du Christ, c'est le chemin que nous devons suivre. Luc chapitre 9, verset 23, que celui qui veut me suivre, il doit porter sa croix. Croix qui te porte, et ça va croire à ma bayate. Le moto ya lingala Christ atambola na nzela na ye, il faut supporter ko finga ko tiolama makambo ba kosela ye do akosongisa ko finga te akoinate akobanda pe kosela matete parce que il a porté la croix comme Christ avait aussi porté. Ba finga ki est-ce azongisa ki ba tiola ki est-ce que a se défenda ki non parce que sengela ki leka lokola mwana ya meme bazo lekisa na boucherie afin qu'à sopa makila pour être bisoto ko akobika peto benga mabana ya nzambe. Je vous enseignerai le bon et les droits chemins. Bande ko lelo tozo sambela me bato ba yebi ko pona nzela te. Nazongela ko loba likambo mwa mingi. Ba parents o balingi bana na bango lobi bazala ba élite, bazala ba cadre na vie. Bandimi ko bimisa mbongo ba futele bana na bango be école ya privé. Le Colobana Bazo a une formation dynamique afin que mitou na ba na bango côte sa matière pour permettre bango lobby ba diplôme ba kozwa to ba master ba kozwa et ça na valeur ya ko permettre ba défendre connaissance bazaki nango. Mais ça peut la ba para mosusu au bazar irresponsable limbisanga ba mosusu pe za irresponsabilité te mais ba moyen financier azana ngote po atangisa mwana na bekole wane kutaka cher. Mais quand on a copié cet exemple, ndenge parazu ndakisa ya koluka école ya bien pour la formation ya mwana, yope mote sengeli opona lingomba ya malamu, obate ya kamatea ya kobanga nzambe, ya kokima lisumu, ya kowele la liboso bokonja likolo, poko kakubiki sa molimo na yo. Mais aujourd'hui, les gens ne veulent plus fréquenter l'église là où on prêche la sanctification, la repentance et le royaume de Dieu. Bango balingi enseignement, liwaya ba ennemi na yo, prospérité, élévation, gloire, succès, bénédiction, ne ba enseignement bisoto lingi. Or que nyoso bisoto zo kende kolinga oyo, si tu es dans le chemin du Seigneur, okufa kama bolate. Dieu n'est débiteur de personnes. Nzambe zala kana nyongo ya motote, bato nyoso ba servant Nzambe a décevoir ta moto mon côté. Pourquoi qu'on se précipite na bomengo? Parce que Proverbe chapitre 8 verset 35. Alors dit car c'est lui, banana 34, tiko comme 35. Car celui qui me trouve a trouvé la vie. Cherchez tout d'abord à trouver Dieu dans ta vie et tu auras toutes choses. Dieu dans l'homme, c'est le chèque blanc. Ce qu'on joue nzambe na katia bo moina yo. Aujourd'hui déjà biloko nyonso. Mais bato balingi les bons chemins et les droits chemins te. Bato balingi banzela ya nyamu nyamu. Motazo tambo na kozwa basi ya bato mezo zela lobi ya mona bolamu. Yo ebite ke basi ya bato kobima na bango so bebi sa veni na yo. Mwasi alibala zana kati ndako alibala zo dekone. Moyebi sikozo zela promotion na mobali na yo mosale bonga. Ebite ke mwasi marié tango zo beta siko libanda azo bebi sa même couple na bango veni na yango. Yo mona mwasi na mobali te mais mibali nyonso bazo goûter yo. Ale simozo sambela nzambe na lingo pe sanga libala bato nyonso zo sangisa na bango nzoto na yo. Est-ce que yebi milimo nini bazo kinela yo na nzoto? Pe moto azo tambola na mabe mais azo kanisa ki bola mo kokomela. Non, la Bible dit on ne se manque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, c'est ce qu'il va moissonner. Ce qui ozo semé impudicité, ozo semé bangi na nzoto lotoko bazodo do na kati na yo. Mais ce que tu sais, mais le col les a alcool, un jour, et comme tu l'as sérieuse des fois. Le col les a consommé chavre, mi colognon, so bang, mais un jour, le kobo te le pas pour moi et toboki. Tu vas récolter maintenant le fruit, ya bang yo mela qui pour moi ça nini et toboki, au comment consola makila, parce que yo moko zando qui a vu na yo. Je vous enseignerai
les bons et les droits chemins. Ce qui est au troisième sous-terme, comment connaître les droits et les bons chemins? Mais il faut voir la kisayo. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole du Christ. Donc, moto pa yeba nzela ya malamu, il faut ba la kisaye. Parce que moto ya kola kisabato nzela, yemoko pe, il faut yeba nini nzela. Ya mokanda moko jazoloba. Bisoto zote ya o bisoto monito yoki pe to simbi. Comment connaître les bons et les droits chemins? On doit vous montrer, on doit vous enseigner. Ce qu'enseignement n'est qu'au Outawap, Nalikolo. C'est le Deutéronome, chapitre 10, verset 12. Koko Matina 14. Moïse a zoyebi sa peuple makambo malingi Yahweh. Ayebisi ba Yuda, nzambe zo lukani ne pa inayo Israël. Et loko nzambe zo luke pa inayo, bobelete oyeba nzambe, pe oyeba kotambola na banzela nyonso ya lakisi yo. Oyeba kolinga nzambe na motema no mobimba, po oyeba kokabola mabena malamu po toza malamu awa na mokili. Donc nazomona siko Moïse motazo lakisa siko yo bato. Parce que Moïse connaissait la voix de Dieu. C'est Dieu qui lui avait appelé, c'est lui Dieu qui l'avait confié cette mission d'aller enseigner sa loi au peuple israélite. Même Josué Tangoazur élève, Abandé Koloba toujours, marcher selon la loi que Dieu avait donnée à son serviteur Moïse. Josué Yakinanzela Mosusote, Josué Salaki politique et à continuité. Il a continué en enseignant au peuple ce que Moïse les avait déjà enseigné. Josué Yaiko contredire Moïse était. Donc pour motoyer Banzela ya malam, et Sengeli, Pala Kisaïe. Josué Lobina chapitre 24 verset 15. Choisissez aujourd'hui qui voulait vous servir. Parce que mon qui ba Yuda batiki des gens nzambe ya Moïse ba komi na posa ya ko adorer banzambe mosusu ba kutaki na katikata banzela. Ndeye hebisi bango bo lelo bo pona na bino. Soki ko sepelisa bino bo sambela banzambo batata na bino bandima ko sambela na nzela. Boyebi effet pe suite na bango. Mais moi et ma maison, nous servirons l'Éternel, le Dieu de Moïse. Pour moto kokakoyeba les bons et les droits chemins, et sengeli ba enseigner. Zonga siko mokolo. Et pas yo keneke ba enseigne kayonin. Nazo poussa na pembene asuka. Véritable enseignement. Oye sembola kamoto vers le bonheur, vers un avenir meilleur. Les enseignements où ils ont sakamoto na responsabilité à conduite na yemoko. Parce que Ézéchiel a lobby, l'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Bisoto lingi babu émissaire, baye bisayo ke ndoke vina yeza papa, ndoke vina yeza mama, ndoke vina yeza quartier, ndoke vina yeza lopango futela. Mais yomoko nano meka komitala, yomoko tambola kandenge nini. Basi abato zozwa ndako banganga ozokota lokuta na kombo ya baninga molimo kobebisa réputation bani skonzelo yo zotambola okomona bolamu comment parce que les biens et les mal ce sont les deux semences de la vie. Si tu veux récolter les biens demain, mais commencer à semer les biens aujourd'hui. Yo lingi bolamu ekomela yo lobi siko lelo zo salanini. C'est ça, les andengé mon qu'on a biso ba quinoa. Tozo linga lobi Kinshasa comme à propre. Mais biso mon ba quinoa. To lingi kochi à propriété place biso to bandite. Bamboka nyonso to lula ke comme à propre. Eza ba kolombo kawana nde basala ke bamboka la bango comme siko propre. Ndenge moko pe na vie. Yo zo linga bolamu ekomela yo. Est-ce que yo moko pratika ka bolamu? Ozoka bato azoloba ngai fona zo mwasi ya bien na vie mwasi azoloba fona zo mobali ya bien ba peuple bazoloba photo zo ba konzi ya bien ba konzi bazoloba photo zo peuple ya bien et loko yo za ko s'attendre ozo ya malamu est-ce que yo moko za ya malamu yo zoluka mwasi ya malamu yo moko za malamu yo pe mwasi zoluka mobali ya malamu yo moko za malamu yo peuple zoluka ba konzi ya malamu yo moko siko peuple oza malamu. Parce que le bien et le mal, je viens de le dire,
c'est les deux semences. C'est quoi semence n'est ni olona. Bien aimé télévision et Zalakangonga. Motei ayaka chaque jeudi. Kobanda 22h, tiko koma 22h45. Na émission Le Royaume de Dieu d'abord. Bisoto yaka te pona koluka. Makambo de gauche à droite. Mais bisoto yaka uniquement kolobela moto, ce qui est essentiel. Nenge Paul alobi na 1 Corinthiens chapitre 2. Verset 2, alobi, quand je me suis présenté devant vous, je n'ai pas voulu vous présenter une autre chose, mais je vous ai présenté Jésus-Christ crucifié. Nzambe tindi biso liboso bato totele mapoto fula mopepe bato wako ya te, toba kila bato wa maite ba mafuta te, non, atele misi biso liboso bato poto te ya bato liloba ya kobongo la mitema, ba préparer pona kokota na bokonja likolo. Bouti kolanda, Stéphane Djoko Sandalaka, Motondeli, le coq révélateur, messager de l'unité spirituelle chrétienne. Nzambe Pambola, Assemblée de l'unité spirituelle chrétienne, Pebanaya, ministère international d'évangélisation publique, na comité de soutien pour l'évangile, au Batia Kalikuta pour cette émission, Nabiso le royaume de Dieu est à la permanente. Ce que je m'en ai monté chaque jeudi, n'étendant les capambate, émission à la payable. Bon, on est où t'as qu'un chèque na ma patate, mais ça va ndimio ba précia kaba saignement. Au monté ya pesaka de batia kalikuta la bango po eta saignement oyo ezala dispenser na kati ya CCTV. Ndenge na te yao. Soki moto moko aza touché bongoli motema, nzambe kopambola nga moto na te moto ya cheki pe maboko akozala pe beni. Nzambe pambola CCTV pe ba onyonso ba osa na régie po ete motei amonana. Nzambe pambola pe ba basambela kapona biso nzambe fongola biso bwanya. Ya kote ya liloba na nzambe to bandaki na nzambe pe to komi kosuka ngai na sambeli mosatu nzambe ya Bible nazalaki simple instrument utilisaki pour to communiquer vérité na yo pa ya peuple. Seigneur otei biso, je vous enseignerai le bon et le droit chemin. Nzambe poto yeba le droit et le bon chemin et sengelo telemisa basakoli nzambe déconnecter biso na basakoli nyonso bazana message à lokuta matoi na biso koma kiloto sepela na matoi na bangote mais kolo connecter biso na ba messager to ba tei o bazana message à sanctification, message à repentance, message où ils ont primé tout d'abord le royaume de Dieu. Seigneur merci asengo pambola motonyo solandi liloba oyo na bo moto biso moko tozana makasi ya kotika mabete mais na nguya ya molimo mosatu ozana capacité à kokangola kosikola pe ko rendre biso libre. Pambola emisoyo kanisa ko pambola kongombo katobotama silisa bitumba na est ya mboka pesa ba konjibwanya bayeba ko kamba pe ko luka bien-être ya peuple sungar mena biso bayeba ko défendre l'intégrité ya mboka sunga la police bayeba ko battre la population pe biloko na bango sunga service ya sécurité et yeba Seigneur Dieu kokota na mosindo na ba renseignement koyeba ba infiltrer na mboka na biso bazala dévoiler ngolo non nzambe esala ke Congo pe décoller lokola ba pays mosusu na bomengo pesa biso to mona bolamu tango tozobika o nyonso uti na nzambe te telemi po te tia barrière na mboka na biso to bengani yango na kombo na Yesu Kristo yambalo sambo na sai lokola mosali na yo pe lilobango pambola moto nyonso ayoki na kombo ya Jésus Christ tolobi amen. Amen, amen. Tika kolon nzambe pambola bino na kombo na Yesu Kristo. Ciao, soyez bénis.